Tosambeli banso o kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, Tata ya bokasi bonso, totondi yo botondi mpo na ngonga oyo kitoko opesi biso, ngonga ya lisolo eye tomeseni kokabola na yo. Tobelemi o boso bwa yo, sai ya bomoi bwa biso, kimia mpe esengo ya mitema mya biso. Yo ozali Tata, yo ozali Nzambe, Mokeli mpe Mozalisi wa biso. Towuta na yo Nzambe mpe tokozonga se epai na yo. Esengo na biso Nzambe ekozalaka ntango tokopusanaka penepene na yo mpo ya kosolola na yo. Yo ozali liziba ya bolamu bwa biso. Yo ozali liziba ya kimia o kati ya mitema mya biso. E Nzambe, na libaku liye kitoko opesi na biso mpo ya kosambela yo, totondi yo botondi. Na libaku liye kitoko opesi biso mpo ya kokutana na yo, totondi yo botondi Nzambe. Na ba situation nyonso tozali na yango, ezala ya maladi, ezala ya pasi to mpe ya bisengo, Nzambe, totondi yo botondi. Merci Seigneur mpo yo mobateli mpe mokambi ya bomoi bwa biso. Mitema mya biso Nzambe ekolemba ata mokolo moko te kokumisa yo, minoko mya biso Nzambe ekolemba ata mokolo moko te konetela bonzambe bwa yo. Lokumu mpe nkembo ezongela yo Nzambe ya bokasi bonso, mpo na manso osali okati ya bomoi bwa biso, ndenge okobatelaka biso ntango tolali na butu, obateli biso Nzambe, elamuki biso na ntongo Nzambe, yo ozali na biso. Tokobima, tokotambola, tokokende bipai na bipai Nzambe, yo ozali kotambola na biso mpe kobatela biso. Yango ngonga oyo tolingi koprofite Nzambe, oyo opesi biso mpo ya kotondo yo botondi, kokumisa yo, koloba na yo merci Seigneur. Ozwa lokumu, ozwa nkembo Nzambe, mpo ya manso ya malamu ozali kosala kati na biso, manso ya malamu okokoba kosala kati na bomoi na biso. Lokumu mpe nkembo ezongela yo Tata, elongo na Mwana wa Yezu Kristu mpe na Elimo Santu, mpo ya bileko biso seko. Amen. Ndeko na ngai, yo moko mpe esika ozali, tala bolamu bwa Nzambe kati na yo, tondo Nzambe botondi, kumisa ye na maloba oyo okoki kobimisa, na lokota oyo okoki koloba. Tondo Nzambe na yo botondi. Kumisa Nzambe na yo, lakisa ete Ye azali Tata wa yo mpe ozali mwana wa Ye. Bolamu na yo, ozwi yango na bokasi bwa yo te, kasi Ye Nzambe nde apesi yo yango. Tondo Nzambe botondi. Tombola mongongo esika ozali, remercier Nzambe mpo ya bolamu bwa ye okati ya bomoi bwa yo. Nkembo na Tata mpe na Mwana mpe na Elimo Santu, lokola ezalaka o ebandela, mpe sikawa, mpe na bileko biso seko. Amen. Ndeko na ngai ya bolingo, papa, mama, elenge mwana, tosambela Nzambe na libaku liye mpo ya mabota ma biso. To consacrer epai ya Nzambe mabota ma biso. Nzambe na bolingo bwa ye suka te akabeli na moko moko ya biso mabota. Esika te Nzambe alingi moto na moto akoka kozala. Esika Nzambe alingi moto na moto akoka kozwa bolamu bwa ye na kati ya mabota. Ya solo mabota ma biso mazali na mikakatano mingi penza. Mikakatano miye mizali o kati ya mabota ma biso, bobele Nzambe nde moto akoki kosalisa biso. Tosenga na Mokonzi Nzambe, Mokeli ya mabota, abenisa mabota ma biso. Papa, mama, mwana o kati ya libota, esika tozali, to consacrer mabota ma biso epai ya Nzambe. Papa, ozali papa o kati ya libota, consacrer libota lya yo epai ya Nzambe. Consacrer bolongani na yo, bana, bandeko ba yo banso na maboko ya Nzambe oyo apesa yo libota. Mama pe sala se bongo esika ozali. Consacrer libota lya yo o maboko ma Nzambe. Pesa Nzambe bolongani na yo pe bana oyo Nzambe apesa yo. Bana, sambela mpo ya libota, esika obotama, esika ozali. Pesa na Nzambe baboti ba yo, papa pe mama, soki bazali naino na bomoi. Nzambe abenisa biso banso. Nzambe abatela mabota ma biso. Tokanisa mabota ma biso, bandeko banso kati ya mabota. Pe tosenga na Nzambe apesa boboto, apesa esengo, apesa bolamu bwa ye na kati ya mabota ma biso. Mabota maye mazali menace na ba divisions, Nzambe atanda loboko la ye mpo ete makabwana te. Mabota maye masili kopanzana, Nzambe asangisa yango lisusu. Yango tokoloba yango na Nzambe. Tokotika te Nzambe asopa lisusu makila ya Yesu Kristu likolo ya mabota ma biso, ezipa mabota ma biso mpo ya ko assurer protection elongo na makila ya elonga ya Yesu Kristu. Tosambela mpo ya ba couple baye bazali menace mpo na divorce, boyokani ezali te, bazolinga kokabwana kati na bango. Tosambela mpo ya ba couple baye balongana kasi bazali na bana te. Basusu bazwa bana kasi bana bazali koya lisusu te. Mitema mizali kozoka. Mobulu ekomi kokota na ba couple. Mwasi na mobali boyokani ekomi pasi. Balingi kokabwana mpo nini bana bazali koya te. Nzambe oyo apesaka bana a intervenir na kati ya ba couple oyo bazali menace na ba division. Tosambela mpo ya ba couple baye bazali kozwa bana kasi bana bazali kowa. Tango mosusu anemique, ba mort ne, mama azokoka kokumba zemi te. Soki akumbi zemi, sima ya sanza misatu, sanza mine, mwana abimi, azokoka kofanda na mwana te na kati ya libumu lya ye. Nzambe oyo azali wa bokasi bonso, mokeli mabota, mopesi mabota, a intervenir na kati ya ba mabota ma biso. Mpe asalisa mabota ma biso mpo ete tozwa bolamu, tofanda na kimia, tofanda na boboto. Papa, mama, mwana, tosambela mpo ya mabota. Na ngonga eye nayebi te eza na mabota misusu bana bazali malade. Maladi ekoti o kati ya mabota, ezali kotungisa mabota ma biso. Nzambe Mobikisi abikisa baye banso bazali na kati ya mabota bazali na bokono. Abikisa ba tata baye bakota lopitalo bafanda moyen ya kobokola libota eza te mpo abela akota ndako akendaka lisusu mosala te. Mama ntango mosusu abela akota ndako akendaka lisusu mosala te. Bana babela bakoma kotungisa libota. Nzambe ayoka bogangi ya moko moko ya biso. Nzambe ayoka boleli ya moko moko ya biso mpe asalisa biso okati ya mabota. Totomboli mingongo bipai tozali elongo na ngai na kati ya radio ya mama. Topesa na Nzambe mabota ma biso mpo ete bolamu bwa ye bomonana lisusu okati ya biso. Tosambela ndeko na ngai. Nzambe Tata bokasi bonso, naye lisusu o boso bwa yo na bandeko ba ngai banso baye tozali kosambela na bango mpo ya mabota ma biso. Naye ko consacrer o maboko ma yo mabota manso baye bazali kosambela sikawa. Nali kopesa yo maloba ma ezali kobima na monoko ya ba papa, ya ba maman, ya bilenge bana o kati ya mabota. Nzambe, tala bogangi bwa biso, tala boleli bwa biso. Mokonzi Josaphat, ntango ayokaki te banguna bazali koya mpo ya kotungisa libota ya bana ba Israele, akendaki na bana ba Israele banso o tempelo mpo ya kobelela yo, mpo ya kosenga lisalisi lya yo. Arapelaki yo te Nzambe olakaka kalakala te kobatela ekolo ya yo. Alakelaki yo promesse oyo bana ba Israele basalaki ntango batongi tempelo te bakozonga na tempelo wana ntango iso mikakatano ekokomela bango mpo ya kobondela yo, kosenga lisalisi epai na yo. E Nzambe, tala ngai mosali wa yo, lokola Josaphat, na ye na bandeko ba ngai banso, na mabota manso, o boso bwa yo Nzambe, mpo ya kosenga lisalisi mpe lisungi lya yo mpo ya mabota ma biso. Nzambe, opesi biso likabo kitoko ya mabota, esika tokomona papa, mama mpe bana, esika moto na moto akozwa bolamu bwa yo Nzambe, esika moto na moto akozwa kimia ya yo Nzambe. Soko yo olingaki yango te, mbele mabota mazalaki te. Olingisaki te Adam na Eve bafanda na kati ya libota, bazwa bana Caïn, Abel. Se bongo Nzambe, ozali kokoba kosala se ndenge wana kati na bato. Likabo oyo opesi biso ya kitoko ya libota Nzambe, mitungisi ekoti mingi Papa. Mitungisi ekoti mingi, mikakatano eyingeli makasi na kati ya mabota. Mikakatano oyo ntango mosusu biso moko bato tokotisi yango na mitu makasi na biso, na bisalasala bya biso, na bilukakalukaka ya biso, bikelakela, kozanga boyambi oyo ezali kotinda biso tosala makambo ma ntina te, yango wana tobebisi mabota. Ya solo Nzambe, tozali ko reconnaître te pasi mingi oyo ekoti okati ya mabota ezali biso moko moto toluki yango. Yango toyei kosenga na yo yambo mpenza bolimbisi. Bolimbisi Nzambe na ndenge tobebisi mabota. Bolimbisi Nzambe ndenge toleki na banzela ya mabe ya milili okati ya mabota. Ba papa bakei na bisika ya mabe, ba mama bakei na bisika ya mabe. Bilenge basalisali makambo ya bosoto ya ntina te, ememeli biso pasi ndenge na ndenge na kati ya mabota. Occultisme ekoti na kati ya mabota. Franc-maçonnerie ekoti na kati ya mabota. Inceste etomboki na kati ya mabota. E Nzambe, tala biso, tosali mabe ya solo, tobomi likabo ya libota oyo opesa na biso. Yokela biso mawa Nzambe. Limbisa biso mpo na mabe maye tosali. Limbisa biso na ndenge topanzi mabota. To reconnaître yango te Nzambe, mabota ebebi mpo toluki kotambwisa yango na ndenge na biso. Saul alukaka kotambwisa Israël lolenge yo olingaki te Nzambe, lolenge ya ye. Yango wana Israël ekomaki na mobulu mpe yo obwakaki ye. E Nzambe, kobwaka biso te. Ya solo, batata, bamama batambwisi mabota mpo elingi yo te Nzambe, na ndenge makanisi ma bango mazali. Tala ba infidelite ndenge na ndenge na kati ya ba couple. Tala ba infidelite ndenge na ndenge na mabota ndenge na ndenge. E Nzambe, tala biso na miso ma ngolu. Tozali na posa ya ngolu na yo likolo ya mabota. Olimbisa ba papa, olimbisa ba mama, olimbisa bana banso na kati ya mabota, mpo ndenge topanzi mabota, tobebisi mabota. Kasi Nzambe, kotika biso te. Kotika mabota ma biso te. Tosengi na yo bolamu, bolamu na kati ya mabota ma biso, Nzambe. Bolamu oyo tokoki kozwa na mabota, Seigneur, ekowuta na moto ya mokili te. Bolamu oyo tokoki kozwa na mabota, Seigneur, ekowuta na songolo pakala te, na mokonzi moko ya ekolo te, kasi bolamu ekowuta se epai na yo. Yango tosengi na loboko la yo, Nzambe, etombwama, etelema likolo ya mabota ma biso. Olobaki na nzela ya Mwana Yezu Kristo ntango atindi bapostolo na Luc chapitre 10 verset 5, Yezu alobi na bayekoli, bipai biso bokokende na mabota, boloba boboto na libota liye. Soki mwana boboto azali wana, boboto bwa bino bokotikala na ye, kasi soki azali te, boboto bwa bino bokozongela bino moko. E Nzambe, natomboli loboko oyo na kati ya radio ya mama mpo ya kosenga boboto bwa yo Nzambe na kati ya mabota. Tala ngai mosali nwa yo. Tala ngai oyo yo oponi Nzambe lokola nzela mpo ya kosimba bana ba ekolo ya yo. Natomboli loboko o Nzambe mpo ya kosenga boboto bwa yo na kati ya mabota, boboto kati na ba couple. Nzambe benisa ba papa, benisa ba papa banso kati ya mabota na nzela ya misala mya bango, benisa bango Nzambe. A bakobimaka na tongo, bakokende misala Nzambe, yo zala na bango, obatela bango. Longola bango na nzela ya mabe. Longola mabe o boso bwa bango, mitambo miso ya infidelite, ya moyibi, ya corruption, ya koluka na nzela ya mabe mpo akobikisa mabota ezala mosika na bango Nzambe. Benisa ba papa banso, tondisa bango na bolamu bwa yo, bazala na bokolongonu ya nzoto, bazala na bokasi bwa nzoto, pesa bango mayele, fungola miso mya bango, lakisa bango nzela nini batambola, Bazwa oyo basengeli na yango, Nzambe, mpo ya kobikisa mabota. E Nzambe, nabondeli Yo mpo ya bamama. Bamama mingi lelo oyo, Nzambe, Opesi bango libaku ya kosala mwa mosala mpo ya kobikisa libota, ntango mosusu papa azali na makoki te. Benisa bamama. Benisa bango. Bazala bamama malamu, bamama basantu na kati ya mabota. Bazala na bolamu bwa Yo, Nzambe. Tondisa bango na bokasi. Longola maladi mpe mikakatano na kati na bango. Mpo ete mabota ma bango mazala na kimia. Na consacrer bango banso na maboko ma yo. Obenisa ba mama banso baye bazali kosambela awa. Pesa bango kimia mpe esengo na kati ya mitema esika awa bazali kosambela mpo ya mabota ma bango. Nzambe, oyo ba papa, ba mama basengi yo, kokisela bango yango. Na bolingo bwa yo, Nzambe, tomona bolamu bwa yo. Benisa bana banso bazali kosambela mpo ya baboti ba bango mpe mpo ya bango moko na kati ya libota. Sala te boyokani bozala kati na bana. E Nzambe, zongisa bana baye bakomi kobunga nzela, bana baye bakomi obulu, bakomi koyokisa mitema ya baboti pasi. Nzambe, simba mitema mya bango. Simba mitema ya bana baye babungi nzela, bana bakomi bempoli, moto makasi, kotungisa baboti, kolelisa baboti. Nzambe, Mwana wa Yezu Kristo abaki batika bana bake baya epai na ye. Ya solo, yo koboyaka bato te, yo kobwakaka bato te. Nasengi na yo Nzambe, ozongisa bana banso baye bakomi mitu makasi na kati ya libota, bazonga na kati ya mabota, batia kimia na kati ya libota. Nabondeli yo Nzambe, obenisa bana banso na kati ya mabota baye bazali kotanga bakelasi. Nzambe, otondisa bango na mayele, otondisa bango na mayele, tondisa bango mpe na bwanya. Longola mikakatano ya nzoto mpe ya molimo, bamaladi ndenge na ndenge oyo etondi na kati ya mabota ekotungisa bana. Nzambe, longola yango, bikisa bana, pesa bango kimia, bazala malamu na kati ya mabota. Nzambe, naye kosopa makila ya elonga likolo ya mabota ma biso, ezinga mabota ma biso. Makila ya Yesu Kristu ezala protection mpo ya mabota ma biso. Mabota manso mazali kosambela sika, Nzambe, zipa bango, bomba bango na makila ya Yesu Kristu. Monguna akota lisusu na mabota te. Monguna abima na kati ya mabota, atika mabota ma biso kimia. Nzambe, tinda banzelu, archange Michael, Gabriel, Raphaël, toute la milice celeste baya kozinga mabota ma biso mpo ya koprotege. Basantu banso ba likolo bakita, bafanda na kati ya mabota mpo ya kobatela mabota, kobenisa mpe kobongisa mabota ma biso. Nzambe, yoka losambo la biso mpo ya bacouple baye bazali menace na badivorce. Badivorce ezali kozala, elingi kosalema mpo bana bazali koya te. Yango wana nabondeli yo Nzambe, opesa bana na mabota to mpe na bacouple baye bazokoka kozwa bana te. Bamikakatano ezali na nzoto, basterilite ezali na kati ya nzoto. Nzambe, bikisa, sala makamwisi na yo mpo ete bacouple wana bayoka esengo. Yo olingisaki te balongana, olingisaki te bafanda lisanga. Salisa mpe bango bayoka esengo oyo yo olakeli bana ba yo baye bakani kobalana. Pesa bango bana. Longola mikakatano mina, ba divorce ezala te, mpo yo okelaka divorce te. Yo olingi te mobali na mwasi bafanda esika yoko. Baye bafanda esika moko na nzela ya libala lisantu, Nzambe benisa bango mpe pesa bango bana. Mikakatano mikoka kozala te. Natikeli yo ba mama baye bazali na pasi, bazali kolela zambi bazokoka komema zemi te. Akomema zemi sima mikolo zemi ebimi, bazali kolela kotangisa mayi ya miso. Nzambe, yoka boleli ya bana ba yo, yoka bogangi ya bana ba yo, ndenge oyokaka boleli ya mama Ana, ndenge oyokaka boleli ya Zakaria, ndenge oyokaka boleli ya bato ebele baye basengaka yo lisalisi. Nzambe, oyokaka bango, salisa bango. Sara mpo na boyambi bwa ye, Sara mpo na boyambi ya bolongani na ye Abraham, akumbaka zemi. Ye ko akokaki komema zemi te. Nzambe, mpo na boyambi oyo tozali na yango, sala na biso mpe bolamu. Sala na biso mpe bolamu na kati ya mabota. Na kati ya ba couple, na kati ya bandeko banso baye bazali kosambela awa. Tobeleli yo Nzambe, tobondeli yo, yo yoka losambo na biso, opesa biso boboto, opesa biso kimia, opesa biso esengo, maye manso tosengeli na yango Nzambe mpo ya mabota ma biso, pesa biso yango butu moi Nzambe, yo batela biso ndenge obatelaki Israël. Na moi ozalaki na ye, na butu ozalaki na ye. Batela mpe biso na makambo manso, na makama manso. Bikisa biso Nzambe, mabota ma biso mapanzana te, kasi mabota ma biso Nzambe sala te ezala mabota ya esengo. Kolia ezala, ezala te Nzambe, tozala na bomoko. Pasi ezala, ezala te Nzambe, tozala na bomoko. Bozangi bozala te. Pesa na mabota manso maye basengeli na yango, mpo ete bakabwana te, bayinana te, kasi bomoko mpe bolingo ya solo ezala na kati ya mabota ma biso. Demon oyo nyonso ya division totindi ye na se ya kuruse ya Mokonzi wa biso Yesu Kristo. Afukama, atelema te, apusana lisusu na kati ya mabota te. Makila ya elonga oyo esopanaki na Golgota esopana likolo ya misala mabe nyonso oyo elingi kobebisa mabota mpo te kwa kolimwa. Nzambe, tobondeli yo na motema moko mpe na boyambi oyo tolobi na yo mpo na mabota ma biso. Nzambe, oyoka bogangi bwa biso, oyoka losambo la biso mpe okokisa posa oyo ezali ya malamu mpo ya mabota ma biso. Yo ozali Nzambe, Nzambe malamu, Tata mpe Mokeli, Mozalisi ya mabota ma biso. Obongwani te, koba kosala malamu wana na kati na biso mpo ya lelo, lobi mpe mpo ya bileko biso seko. Amen. Tokosenga lisalisi mpe bolobeli ya Mama Santu Maria, mama wa mabota, asambela mpo ya mabota ma biso. Ye oyo azalaka na libota kitoko ya Nazareth, asambela mpe mpo ya mabota ma biso, mpo te mabota ma biso mazwa kimia, esengo mpe bolamu bwa Nzambe boye ye azalaki na yango na kati ya libota lya ye na tata Yozefe na mwana Yesu Kristo. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo, Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o ntango ya liwa lya biso. Amen. Ndeko na ngai, nabenisa yo, nabenisa libota lya yo, mpo ete Nzambe, oyo tosengi ye, akokisa yango na kati ya mabota ma biso. Yamba bobenisi bwa Nzambe sikawa mpo na yo mpe mpo na libota lya yo. Mokonzi azala na bino. Nzambe wa bokasi bonso abenisa mabota ma biso mpe abatela biso banso, Tata, Mwana na Elimo Santu. Amen.